Omoni privé, famille na biso toza na relation. Ndeti ngai na grand frère nanga, mwana na France, Flori Kumwangana. Flori Kumwangana. Ya Chaye, ya nani, ya Judith Kanga. Judith Kanga. Ye aza na France. Siko mosusu Gola Matabwaya, ye nana na Dubai. Donc lelo ozoyo ambulance, problème oyo, likambo boye, bango nde bakotelema, bakosunga ngai. Moni problème eza na ambulance, olobi eza na barelation. Ngai moni momo ba confinement, bato basola te na poto. Mais ngai aza na vie na nga moko boye, vie na ngai ya kati napo esambelaka na Londres ata makambo oyo ezali vie ezosolola. La foudre. Nanuki kala na Paris, masala nga mosusu oyo tokenda bof te bel bel. Buzoba, nalingi osunga nga te. Ntango nazobongisa ngba. Koma biti. Nda maladi kuna na geti yo banda. Privé yaba makambo bien koleka ngai. Bino misato. Oyo semeki mobala ya nani, ya grande sœur, mobala ya grande sœur na biso ye. Nga nakoma déjà na famille ya bino, bocomprendre, nakoma na famille. C'est bien, mais ntango nazobongisa. Privé grande, donc mobala grande sœur na biso ye. Eza nabongisa biloko, boke boprécipité, botikela bosiko biloko oliaka. Wana te, wana te. Eloko na ye naye kutu yango wana bango na ye ambulance, bango na ye namoni grand frère babenga biso te, ndenge atindaka tindaka tindaka. Otanga classe? Natanga te. Tanga te, donc c'est normal. Mais c'est normal. Bongo bino ekiri ya boye, moto akotanga baoza. Te, te. Okweyisa coupe, ozokweyisa biloko. Te, lobi. Da tika, tika kanga mona, tika. Moi eza totia trois loups. Ya makambo nini? Kasi moko ya ye, moko ya docteur, moko mpe ya infirmier te. Tika Ma. Alingaka luto te, alingaka luto te. Kutu. Bongo Thomson eza te, akolia abenga mana koforce, akolia na ye. Nazolanda bino. Bongo ata mosuni likolo otiaki te mpo na ngai. Ngai nayesa mpo malere te, mayesa mpo malere. Merci. Ambulance, oke mbangu. Malesa pamba ngai aliaka yango te. Nakodekaka te mpo ya nini? Ambulance. Ya mwasi. Yango na balia nde nini ya Bon frère. Makasi bakoma kuna papa, tika kota bukoba. Alia nde nini? Kasi ka biloko otindaki wana, yango nde Bien. aliaki. Tala, abanda nani? Aliaka azodunda mpenza, azobisa yo ta makuti. Kasi bien te. Abanda na ti. Hein? Te, ti te, nga amelaka ti te, tiaka fufu. Nga napesi yo biloko ya. Hein? Abanda na ti. Docteur abaki abanda nano na ti comme ça. Soki ti tina moto mosusu, ngai ti te. Ngai omona mokolo batamona tina nzoto ezalaka te. Tina biloko ozoma. Te, soki ti tina moto mosusu, ngai te, ngai na loso be fufu. Ozomema tina biloko yango. Hein? Tina biloko. Abandi na ti comme ça. Soki otia nani? Na tina biloko ya ye. Pardon, nayaki bandaka, navandaki awa, ntina ndenge olambi na ndenge osisi bonga, moto olamba biloko ata likuti te. Nalingi nanu okoma kuna, ye alie fo towela. Yango mwana Kongo todetournaka makambo, po ozopesanga eloko mais otie excédent te, ndenge na kodetourne te. Koma kuna, ye alia, ozonga beta biloko yango oyo olia. Ça va, malamu, ekoma nango. Tala, azosenga loso na madeso, osala nini? Oyo nini? Po aliaka kaka, nalami mpe kaloso na madeso te. Mbila, ntika osala makambo oyo ko yaya ma. Ti te. Naboyi. Tozali tobongo alia biloko na nini ko ambulance nini yango boye? Mema na tipe. Nalingaka ti te. Ya yo te, ya yo te. Atete yanga te, nondoyemango basuka basuka kuteka nzela o telema wana ti omemi nini, boza batele, namemi nanga ti te, nami na bamekenda te, namemi biloko nyonso. Nasisa na ndako, nazolanda kasi te ambulance, tala. Ekokoma. Soki ye moko azokoka te, soki aye biloko. Naliaka kuna ye, ngamona alesaka ye. Ambulance na bato na famille, femme eza kokufa te. Semeki. Oui. Kota na sapato. Kota na sapato. Nzambe na ngai. Okoloka te. Eza taille na ngai te. Nameki te, soki eza na projet mpe nayebi te. Bakenda biloko. Mwana kizengi na sikoyebaka. Kasi baloba bongo policier. Apesi kaka ti biloko eza te. Lelo abiala mitera tiapa. Vrai couple, tito okufa lotika ngo te. Ambiance yo mama wele eza te. Yo mama wele eza te. Moya biso moto we. Toza kaka. Hopital yango tokenda. Toza kaka. Yanga moko. Eh, lela papa. Oh. Na mwa be olia te pesa na esengo. Amen. Oh. Tolia ko. Ah, papa. Tokabola te. Oh, Tokabola. Tika te. Ah. Bofalamba. Gafana mna namba bien. Ebemba moto ya maladi nga na vanda batika biloko zoba nde kizengi na ye sia ya Bosco. Nzambe asala tikalaka maladi fina mobimba kobika ata mokolo moko te. Tondoko boye fin ya camarade na bino te na lia ndele. Donc aza na ndenge na. Bosco abikisi kope mpe kufi. Somo. Nzambe Bosco abika te na kombo na Yesu. Oyo simba pe Kristo tolakeli abika eza bavate eza mosala te. Botya pompo. Non baso nalepa biso te nayepa binaki baosisa biloko ya moto ya maladi. Nzambe esala mpenza ya Bosco abika te. Atikaka maladi fine mobimba te na biloko na ye. Biso hôpital eza. Atondi asepeli. Okende yango. Leka pesa nguki nango. Leka pesa leka nango. Oh, yango ya bino. Oh. Kama mkoyo yanga yo meni. Nango boye. Bino botikala nga na koti. Ndoko olie ngo olobela. Boya te o. Toke. Oh na te singa. Ah, toke papa. Na te singa. Tokei. Sino leka. Oh. Eya singa te za moto kunde boye. Mais c'est mfene ude. Ah, et puis c'est mfene. Ate koti boye, yale na aveugle. Eh, ala aveugle te. Ah, pour mon opération, tout à fait. Ambulance aza fatana pe mai ope. Nga zoba na nalesi na melisa yo. Nzenga tata. Eh, oh morgue eza hôpital. Oh, ya morgue. Oh, hôpital. Oyo bibembe boye ndenge bibembe ebele. Bosco, ça va? Sikoyo otuma makasi quand même. On se sentit pas faible. Se sentir faible te sikoyo. Ozwi kisi na ntongo? Ah, pesa déjà. Oh. Patrick. Patrick. Présent. Oh. Mais ça le fort Patrick. Mais nayebisaki yo opesa ye bakisi mpo olandela ye ndenge azolia. Bakisi nazopesa ye mais kolia nde naomona azolia bien te. Azolia bien te pourquoi moto azozwa bakisi fo olandela ye? Mosala no eza nini? C'est l'effort comme ça otelema okoka te olia te no te depuis ntongo ola sala rapide koma na ndako ata na bango epuis esengo baprépare eloko moko mpo na ya lia moto aza malade basoki pe te vraiment biloko ya kolia. Mais dan ayebisaki bandeko na ye baya na place bazoya nango nde naomona te. D'accord, sala effort oyebisa mwasi na ye. Moto azomela bakisi falia. Comme ça, bayela yo eloko ya kolia, c'est bon. Na banda ntongo sentir douleur te, eza bien kaka kolemba. Non, eza parce que ozolia te, yango wana kolemba ezali. So ozolia mengo aza makasi. Naza na bureau comme ça, ok. Mais ezalaka te papa oyo aza na hôpital wana aza mwana bino. Comment moto aza na hôpital azozwa bakisi, bino bozwele biloko ya kolia te? Est ce que eza normal? Et pourtant natindela ye bango message. Message yango otindaki na SMS. Oyo aza na hôpital aza mwana na yo, oki? Déjà nasali mosala na ngai déjà esili, nalingi te nazwa complication mpo na bino. Oyebi eloko oyo boza koloba awa, ngai naza komona komplike. Yo yanga fiat ovandaki na yo, yo moko oza koyebisaka ke kiasi ngai nazwaki biloko napesaki bato bakende na yango. Ngai kutu te, ye mwasi ya ye Bosco moto alambaka ayaka kotika biloko awa. Biso toyebi ke Bosco aliaka, sikoyo ye aliaka te, azoya eza baje na ye. Oui, depuis biso toza totikala komona motu moko te amemele biloko topesa biloko te aza mwana biso tomoni lipasi yoki okopesa mpasi yango okosupporte yango te. Mais première fois na ye basala ye opération amesai nango te, amesai nango te, amesai nango te te. Bozwi na motu biloko olia te, badeklare te ngai na yo bino ozokangela biso lokola bana moko ya mike, eza faute na biso. Biso toyebi ke aliaka te, toyebi kaka mwasi alambaka ayaka. Yanga dossier, yanga dossier, okata na ezaka mabe ata ngambo kuna. Olongo silikela nga oyo nazoyeba eza mwana na yo, eza mpo na intérêt na yo, eza intérêt na nga. Sele azi problème mpo bokondane na. Non, nous dansons tout justement, ça va Frida. Voilà. Nayebi te soki yo ozalaka na makanisi nini mpo na mwana na ngai. Ozala makanisi kende nanga akoti hôpital boye, omalitraite ye, akufa mpo yo olandela banzela na yo misusu ya mibali na yo, lokola famille no ezalaka famille moko ya mobulu. Yanga fier. C'est ça? Tala tala ndenge tamba logique. Yanga. Bosco aliaka te. Yanga. Zela ndenge nanga. Oyebi biso tambulaka selon logique ya ndenge ya coutume tosala. Tango biloko nzoto etelemi, nga mpe kese na kovanda te, nga mpe na telemi na telema ko. Te na bengi yo te. Naza kokotela ndema. Alongo wana. Papa, bato maladi baza toza mpona koswana, toza na hôpital. Bosco aliaka te ndenge nini? Nga mpe nabakisi Bosco aliaka te ndenge nini? Bosco biloko ezoya te. Oyo aza na hôpital aza mobali na yo, mama Fred. Obanda koridiculize nga, ye moko azokata suki na ye te. Ale baproblème ya bato nde obanda kokota suki ya yo moko sokata, esi baparano bakangela yo. Loba nani biloko ezosala pasi yango wana. Est-ce que boza tenu compte que naza na hôpital? C'est quoi ça? Yo tendaki otendaki. Papa, oyebi pasi ya kobota te, un parent eza soni. Mwana aza kolia te, mais biloko ezobuta na ndako. S'il vous plaît. Bosala bablague. Bablague ya mama na yo to ya tata na yo? Omoni ngai nakoti na ndako na bino na bisi mama na yo, yaka tosala bablague, ozotuna nga. Ambulance aza wapi? Ambulance wapi? Nga napesi ambulance biloko kaka sikoyo, nayebisi na olanda ye. Et puis ça m'étonne bolo banganga natinda biloko chaque jour. Yo otindaka biloko chaque jour. So Bosco aliaka te. Omona ba jeune garçon moko bazalaki boye, bazongi ba. Problème nini eza botelemi boye, elakisi nini? Bosco ngo nini? Mobali na yo il faut alia, azozwa kisi na ntongo, azozwa na moi, azozwa na poko. Tozela na ambulance ta mosu akomi te kasi. Oyebi makambo eza komona kuna, eza film ya Tom et Jerry te, mais film oyo bato basali na maboko balingi basilisa yango, biso tokangi bango stop. Après ndeko na ye moko azalaka awa, namoni bauti obima na bakamarade. Papa, pardon, oyokolaki docteur wapi na mboka nini? Oya mpe kinika. Oyebi yanga fe ozala raison. Kutani boye oza komema wana ndenge ya tribalisme. Aza komema wana ndenge ya azala ni awa awa azala. Biloko ekomi te mama. Ozo benga papa nga ozo tinda nga tozo tinda ye. Il faut être intelligent. Respecter ba. Lukana na ambulance. Bengana na ambulance yango. Alobi abimi kaka sikoyo benga ye. Boyeba maladi ti sikoyo na atikali kolia te eloko moko te. Bosiko ndenge azalaka nano azalaka na problème ya bagaz. Gaz oyo kuta asalaki mpo banda kolia nga kutu nadefisaki ye yango. C'est moi qui a guetté le gaz. Oyebi eloko eza wa soki tokangi moto aza kosala bazie oyo moto ya liboso nakusala moto mabe eza nga. Oyebi nga te oyebi nga te aza kosomba kaka mpo aza aza nanu ya kokonda nanu aza kolia te sikoyo. Ambulance. Oh, wapi ya maison mère. Okosi na hôpital yango. Aza na vrai chéri nga na luka na bala. Oh, ndeko na yo te. Ndeko na obi. Boye wapi? Obi. Eh. Bazoluka okuna moto tika na boye nanu biloko banda batindaki oke nango sikoyouti deja kuna hôpital moto alie te bino boloba alie Ecwa kitoko boniko tika ninga mwana simba yo toyaka nango liboso tomema yango liboso to bosiko bosiko alie nasali nini ali akomele fois yali ala biso ali ala te la foudre la foudre sérieux la foudre la foudre sérieux te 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 licence moi c'était bino oh masala boye ndeka boye ndeka problème Bosco on est combien Bon, déjà oh. Donc nga kosa yo pona choisi. Bosco on est combien Yo bozo mo sala na biso. Yo, ambulance yaka, yaka. Ambulance. Bomoni we, bozomona biloko. Kokima te. Eza masasa mpe ya baclient nyonso oyo bayaka na hôpital oyo. Bilembo na bango. Ole ya Bosco etikala awa, ya bino nde ngai nakokata na kotekela. Oyebi na ndenge boza kosala Bosco ya liboso na kozonga kaka yo moto ya liboso na pesi tout ça tout ça yo awa awa. Boni boye to moto touti awa. Papa, s'il vous plaît. Bongo ndundu amoni biso te. Yo leka yo. Kena papa nga aza na nga. Ambulance. Beau frère. Ye aza beau frère na yo. Ozomona beau frère ya mwasi. Beau cher. Ambulance. Beau cher. Beau cher. Wapi biloko? Biloko ntango toyawa tokoti na hôpital awa tokoti ya Bosco na hôpital awa nazwi mpesa na biloko na ti na mtundisi ale ale epuis tobimi aleki zenge oyo alandi biso Lokuta, lokuta. Bosco aliaka te. Donc biloko nyonso batikelaka yo ya kotikela Bosco, yo okomisaka yango. Mon ami na tous les faces, zela nani. Alobi yo soki oyoka explication te, yo yaki na biloko, opesaki nani? Tika na kulela, tika kulela, tika intimidation, tika na kulela, luba na munoko. Ye ezalaka kaka bongo. Sanya biloko Bosco atikaki ndanga aliaki atiki. Sikoyo soki aliaki aza pale bongo mpo ani? Boya yebi wana. Bosco Bofingi nga yo na yanga te bofingi nga napesa biloko. Yanga moninga na yo. Kokisa Beti, yo, yo, kangela kobetanga te oye. Papa boka na ba vérité. Ngai nayebi ke na prouvé idée na ngai ezala na kelola. Yango ba masumu te. Ba biloko tout toyaka nango à chaque jour topesa petit Bosco, petit Bosco. Aza yaya. Zila mama. Yaya. Zila. Zila, yo lubaka po nazosala troisième col ozosuka. Luba wala kama mwana kama Mais na so osali toza ko kokweli na obeto mpona na mete. Wana na prévenir yo. Na liboko ya kokotisa bongo na se. Biloko tout bayaka nango awa. Napesa biso idée oyo. Yo nde moto eza yo. Yo. Eza yo. Eza yo. Yo nde moto Chaque jour moto metteur en scène eza ye. Ngai naza vérité. Oyebi biloko ya moto maladi. Oza kolia yango. Malembe. Muliki wana no seko trois minutes. Ye nde moto ayebisanga na bi te yo oza kiseli bozele. Liaka ngo nde tolia ngo Biloko toya nango awa. Eh? Napesa biso yango. Ambulance. Yo. Ambulance, la foudre. Bobosani nga te. Naza islami nasambelaka musulman. Liboso nazalaki kimbangu nazosambela kimbangiste me na bongwana. Boyebi première arme musulman soki bayibi biloko nezalaka nini? Diarrhée. Tapi eza te. Mpona prouve bino oyo akoloba te nani apesa likanisi. Silence. Nani apesa likanisi? Oyo ezalaka bozo trompe Mahomet. Bozela. Oyo eza lokola bozolesa nga ngulu. Otika ye makambo. Yo kita boye, kita boye. Musala kaka système ya bango mibale. Nga nakela mwana nga bino otikala na ye. Madame na makambo oyo. Ya ba fete okutana na ndako. Ambulance. Nano boyoka te. Omoni ndenge eza boye. Eza lokola bodecevoir nga. Mwana oyo bino bozoboma nzala. Et puis aza na nini na ta ya opération. Lokola bino bolie biloko wana na yo ambulance mwana nga nakolongola mutu te. Nakolongola mutu te. Soki bokomi lobi. Loba ngai. Na regrete na nini ata bakufi na ngai. Kutu bia kutu na batyolaka ngai mikolo nyonso basekaka ngai nakufa kuna kela ngai. Bongo na banga nde liwa. Ambulance. Ambulance nyonso banga liwa te. Ambulance nyonso banga liwa te. Banga na.